À part But na Filet, Ibrator, yo uta? Nauti epai te. Outi epai te? Mais nakosese te kozala reconnaissant mpa na ye. Eza eza mambo, les imprévus ne manquent jamais. Totyaka mpe baimprévu na kati ya baprogramme mpo libaku eyaka. Tobanda kotravaille mpe na maestro Fabo kala fo. Nga naka mpe na petit nde tobanda kotambola ndenge o nga moto ayebisa ye nga nabeta nzembo. Et puis nazwaki risque ya koyebisa motu te na orchestre. Nazalaki nazwi problème te na orchestre, na décide nabeta nzembo. Nazwa risque wana mpo nasantaki ke fo nabeta nzembo, fo nzembo ebima na ntango libaku eye. Me nakobosana disponibilité. Nazwaka ata temps ya osala mokanda na te, nakendaka mbala moko. Ngai esprit so etindi nga nasala likambo vraiment. Bato mosusu baokanisa loko omonaki eloko mabe. Te, bato mosusu mpe baokanisaki bapesa yanga mbongo mo boye mpo nalongwa, mpo nazala kimia. Nalinga ndenge musique ezokendele, bato mosusu bamona mpe lokwa neti olongwe boye, peut-être bakomona mpe Fabregas, Fally. Te, wana mpe eza baorchestre mabe te, mais nga nazalaki na ngai epa But na Filet, nazala wana. Et puis kolongwa na kolongwa adorateur te, mpo hypocrisie na bolingo bebe nanga ezali mabe. Soki oboyinga, loba nanga nasimba nzela. Mame, mame, pasi na ngai, mame jager tuku lumière. Eza motu ntango amikotisaka, amikotisaka mbala moko. Quand on se lance, on se lance. Amikotisa, amikotisa mbala moko. Nayebiki Nzambe aza na ngai. Epi bato oyo basoutenir nga, bakocontinue kosoutenir nga. Bato mosusu bakocomprendre nga, au fur et à mesure bakocomprendre nga. Se bamosika na yo yanga, motema ekoma fanatique ya liwa. Bomoi ezangi ntina kungwata. Sala mbango ya olongola ngai nationalité ya bamour edesi nsima na nga. Sala mbango ya natali carrière. J'ai beaucoup raisonné mpona sala. Eza motu ntango amikotisaka, amikotisaka mbala moko. Quand on se lance, on se lance. Amikotisa, amikotisa mbala moko. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe. Invitation lokola ardoise, mais avec Given, bainvitation en bois neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden. Invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Congoli solo. Yateo Zambrota, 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 Alex Foumoussim National, je vous salue affectueusement. Merci à nos abonnés de Congo Esengo officiel plus télévision. Aujourd'hui, chers téléspectateurs, dans nos studios de Congo Esengo, nous allons recevoir une étoile montante de la musique congolaise. Vous allez le découvrir dans cet entretien. Voilà pourquoi je salue affectueusement mon équipe qui va m'accompagner au four et au moulin, parce qu'on doit vraiment travailler, parce que vous avez besoin d'être informé à travers nos actualités, à travers les actualités de vos artistes. Voilà pourquoi je demanderai à tout le monde, abonnez-vous massivement dans notre chaîne Congo Esengo officiel plus télévision. Tonton Clovis film et Maman Doris, je vous salue affectueusement. Et puis sans oublier, depuis Australie, mon vieux Denis Mouteba. Toi-même, tu sais, loin des yeux, près du cœur. Nous allons recevoir cet artiste. Il s'appelle Star. On va parler de lui, on va parler de ses œuvres parce que il a déjà mis une chanson qui est déjà disponible dans toutes les plateformes de téléchargement. Allez-y, consommez, consommez cette chanson. Surtout bato oyo bakufela ba maman, surtout ba oyo baza pe na ba maman. Vous allez écouter cette très belle chanson, Si maman était là. Soki mama na nga azalaki, elingaki kozala ndeni. Bato ebele bakufela kutu bamama, omona na âge ya 2 ans, 5 ans, 10 ans. Bamisusu mpe bakufela, omona monaki ya na 22 ans, 25 ans, 50 ans mpe, parce que eza na baoyo mpena bakufela bamama aza na âge ya 10 ans. Basouvenir wana etikala ye, akoma komituna si maman était là. Star, bonjour. Bonjour, Jancy Luonda, journaliste professionnel. Bonne santé? Ouais, naza très bien vraiment. Nyonso etambola bien, Nzambe asunga vraiment. Bato baotala o sikoyo partout dans le monde. Oui. Message na yo oyo lelo oyo ye nango, parce que tozomituna: est-ce que détermination ebimi to bapréféré détermination ya monsieur Hugues Binafile, l'homme qui traverse les océans, abimiseli biso nano Gerosta, ou bien eza ndenge nini? Bon, nzembo nabimisi yango na compte na ngai moko. Naza na baraison na ngai. Bato balingaka biso, baza na mposa toza un peu clair, quoi. Donc naza vraiment na baraison na ngai. Nabimisi yango na compte na ngai moko. Eza mwa bongo. Eza mwa bongo, mais bato bayebi yo epa But na Filet, les ados. Tomoni blème te, tomoni suspension te na réseaux sociaux, tomoni problème te. Toyebi te problème nini eleki entre yo na les ados to na But na Filet. Bon, ngai nazaka adorateur, ngai naza adorateur. Nzembo oyo eza nzembo moko boye euti vraiment mosika. Ebimelaka na baréseaux sociaux, bato basepela nango kuna, bakoma kodéranger nga lokola eloko mosusu. Et puis nzembo oyo, depuis natya yango, natya video na réseaux sociaux depuis le 7 mars. Bon, bato bakoma. Wana oza nano epa Ibrator to oza epa les ados déjà? Wana naza na les ados toujours. 7 mars kaka ya année passée, omoni nasali bongo. Ntango nasali bongo, natya yango na réseaux sociaux, bato bakoma olinga yango mingi. Bakoma oposte yango, basala bachallenge. Ezalaki nano nzembo te, ezalaki juste video ya pamba nasalaki na instrumental. Nde boss alobaki: "Ah, nzembo faut tokotisa yango na détermination." Boss nani? Nostradamus Bina File, garçon de qualité, président na ngai. Napesi ye mbote place aza, azokoémerger, aza minute oyo na France. Vraiment, ye moto ayebisi nga ke non, Gero, nzembo namoni bato balingi yango makasi, vraiment faut tobimisa yango. Mais tobanda kotravaille na motu moko, apesa ye ngai, mais moto yango neti to azalaki un peu lent. Azalaki un peu lent. Et puis par rapport à ngai na baintuition na nga, na bacommentaire ya bato, mpo bato banda kokomela nga fort, bato bakomela nga fort chaque jour. Bakomelaka nini? Osala orchestre? Nzembo ekobima jour nini? Bato basepelaki ntango nzembo endimamaki na orchestre. Bamélomane to bafanatique na yo? Bafanatique oyo balingaka musique, oyo balingaka nzembo wana, po bato ebele vraiment basepela na nzembo wana. Banda bapesanga bafélicitation, bien ke ezalaka nzembo te, mais azalaki na mposa bayoka yango. Et puis baprocédure ezalaki mwa malembe na motu banda otravaille ne. Et puis namonaki bongo, nalobaki esprit na nga moko: vraiment toweleli eloko te na orchestre, boss na nga asali nga eloko te. Nga moko nadécidaki nazwa risque ya kobeta nzembo wana libanda, vu badérangement ezalaki Et puis vraiment. pourquoi pas nzembo wana oyaki nango te epa monsieur Hugues Binafile, oyokise yango, otalisa ye mpe Oui, boss avantage, tout ça ya nzembo yango, ndenge na réseaux sociaux osalaki video? Pourquoi mpo okendaki vers ye, osola na ye mpona si mama etela? Ouais, tosolaka yango déjà, tosola yango déjà, tosola yango bambala ebele na bastudio, tosola yango na boss. Et puis ye Alobani. Aza moto ya makambo ebele, ye aza moto ya makambo ebele. Nakozwa esu bacharge na nga te, natya na motu na ye vraiment. Donc ye apesaki nga mpasi epa motu moko nde tobanda batravaille de façon ke motu wana asomba Motango aza nzembo. producteur to Oui, aza fala asomba nzembo wana. Ah, mais c'est bafond oyo ekopermettre biso tokɔta studio, tosala babo. Moto yango mpe azalaki trop lent. Oyo nga na banda bamona na baréseaux sociaux nde bato bambuki. Ezalaki nuance ko moto yango apesaki, ezalaki ni 12 to ndeni? Te, biso 12 kuna ezalaka te. Nostra, vraiment, j'ai pas un problème avec mon président. Eloko eza te, eza désir na nga moko. Nasantaki ke faut nabimisa nzembo. So nabimisi yango te, eleka esprit na nga, moto ecommuniquaki na nga moko. Parce que souci na yo, Oui. ntango olobi ozalaki déranger, parce que mpo na yo nzembo oyo obimisi, est ce que ozocroire nango? Oui, nacroire nango makasi, nacroire nango makasi. Ocroire nango ndeni? Explique nano. Mpo nzembo esala bafe moni, mpo eloko to yango baretombe nango, yango ezalaki video ya pamba na poste yango boye. Nayebi te so na bi mokili mobimba ekotaki mpena, mokili mobimba, mpo bato partout bakomelanga, bato partout. Parce que eza mpe na bato oyo ekomela bango te, balanda. Oui, la plupart ya bato ekóma te, mais moi, quelques personnes oyo ekóma, c'est que Yango epousse yo mbamo osala bongo? Epousse nga nasala bongo mpo dérangement elekaki. Et puis bato vraiment baza na posa nzembo wana. Bato baza na posa Baza na nzembo posa wana, nzembo mais wana. bato bayebi Depuis ke 6 mois. yo oyembaka Après na 6 mois. orchestre bato. 6 mois déjà, nzembo soki ezozela, nzembo Fallait bazalaka patient. Oui, Papa oui. Chéri kutu 11e année yango album Oui. ebima te. Mais est ce que ndenge mutu moni, mutu asolaka na yo ndenge toza bongo, osola mpe na yo mo véritable être na yo intérieur na yo, ndenge nasola na intérieur na nga, j'étais vraiment patient. Koma na niveau moko boye nayebi te, nazwa risque ya kobimisa nzembo, faut nabimisa nzembo na moment oyo, faut nabimisa nzembo. Nde nazwaki risque wana. Nayebi ke bato bakojuge nga de côté, mais nakosenga na bango vraiment batala intérieur. Batala intérieurement. Nde mpe nasibu nde baotala nga boye, baomona nga vraiment nabeti nzembo na motema moko. Esprit na nga moto ayebisa nga nabeta nzembo. Et puis nazwaki risque ya koyebisa mutu te na orchestre nazalaki, nazwi problème te na orchestre, mais na décidé nabeta nzembo. Nazwa risque wana mpo nasantaki ke faut nabeta nzembo, faut nzembo ebima na ntango. Torana chanson yango, "Si maman était là". Je crois bato bakufela bamama, bato baotala biso, nayebi ke boza ebele. Bacommentaire na bino, nayebi te soki tobenga yango ke bojuge to jugement, mais prêtez vos oreilles, s'il vous plaît, et écoutez Gerostar. Bensomni yolela mwana oyo azanga mama ye, azanga mama ye. Esengo na ngai ebongwani mawa po nini ye? Esengo na ngai ebongwani mawa, mama. Esengo na ngai ebongwani mawa po nini ye? Esengo na ngai ebongwani mawa, mama. Baye boza na bamama, bobatela bango malamu, mpo mama aza richesse mpe bonheur. Na ntango ya pasi to mpe bachagrin ya mokili, biso baye tozanga bamama nde tolobaka boye: "Si mama etela ushalula, mama rozala sirena. Si mama etela ngama e, na mbeto ya lopitalo, na maternité, pasi nde mwana mwasi ya koganga: si mama etela, ah, si mama etela, ah, mpona nini boye o? Si mama etela ngama e, si mama etela, mama Victorine, si mama etela." Mama. Ah, nakoyemba, nakolela, nakoyemba, nakolela, nakoyemba, nakolela na mawa ye eh. Nakoyemba, nakolela, nakoyemba, nakolela, nakoyemba, nakolela na mawa ye. Mabanzo elongwaka te na motema ya moto alingaki. Bamvula mpe mikolo jamais ekoki koeffacer basouvenir ye, effacer basouvenir oyo ya bolamu na yo. Foto na yo monima ya pamba na miso, kasi na bapensées nanga eninganaka mpo na bolamu na yo. Tokowangana te, tokobosana te bolamu na yo. Nalela bolamu na yo. Wangana te, ah, tokobosana te. Jansi Luonda, biso tokowangana te. Mama, nkombo na yo natiango likolo ya chambre na ngai, mpo ntango nga nalalaka namonaka yango. Yelelaki ngai na mai na miso, mai na miso ezalaki mpo na mawa. Elelaki nga na mai na miso, mai na miso ezalaki mpo na pasi. Mai na miso, mai na miso, mai na miso, mai na miso. Mama, cadeau Nzambe apesa na mwana, oza original mpe irremplaçable. Okenda, nafuta ata niongo ya bolamu na yo te. Tika namemela yo ata fololo rosa ye. Mama, ozalaki ata soki obeti nga fimbo ye, sukasuka yo yambanga na maboko na yo. Elakisi bolingo ya mama na mwana na ye, ya mama na mwana ye. Mama, ozalaki ata soki baninga baye kotala nga na ndako, esengo ya kolakisa bango yo mama na ngai. Yo mpe na esengo ye. Yo mpe nakoseka na mino eh, sengo kozala na mama e uta yokenda osilisanga lolende ata kokei yo jali inoubliable hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Nakolela mama, nakolela ma Emili nzemba ya tous pepele ya mbetolo merveille kembi elmara mama e maître Biki Larson Kojo Kamanji le bourgeois Yannick Ekaya manager nakolela maître Pide Makaya e elilele Jansi Luonda talanga na leli na nzembo na makolo na yo ezalaki ekole ya la vie nayekola mingi ye lelo nakoma moto na miso mpe ya bato oza original mpe irremplaçable mama na makolo na yo ezalaki ekole ya la vie Jansi Luonda yekola mingi lelo pakoma moto na miso nde ya bato mama oza original mpe irremplaçable ozali azali eh. Akenda. Laisse tomber. Merci. Chers téléspectateurs, quel enthousiasme sortir dans sa voix qui n'a pas chez les autres, je sais pas. Parce qu'il a pensé aux mamans. Ah, merci. Eza na bato mosusu omona aza na mama mais akokaka koprésente mama na ye mpa baninga te Oui, po c'est mama ça. azalaka na défaut, po mama aza na problème ya kotambola, aza handicapé. Protégeons nos mamans, s'il vous plaît, parce que c'est grâce à Dieu, mais eza aussi grâce ya mama, parce que mama aleta yo, mama abokoli yo, mama azala na yo, parce que eza na bapapa ebele basundola bamama na bazemi. Si, si. Bamama babokola bana, bana bakoli, me yo lobi okomobenga mama ndoki, mama na nga azalaka mabe, mama na nga azalaka kitoko te. Conscience ezala na akomelaki yo nzembo wana. Bon, totravailla en collaboration na papa na nga Prote Molungulungu. Ye mpe moto nayembeli nzembo mama Victorine, aza mama na ye, akufa ya 25 ans. Papa na biso mpe aza musicien, mais akoma ne asalaka na ye. Bon, ye nde moto tosala ne mpe na projet wana, totravailla nzembo wana. Okufela mama? Nga mama na biso aza vivant, mais tolokwa toza bamusicien, toincarnaka likambo. Soki likambo eza Donc oyoki na douleur Oui. ya bato bakufela. Nga mpe nalingaka mama na biso makasi, et puis nayoka mpasi wana, et puis vu importance nazala nango mpona bamama, esengaki vraiment napesa énergie na nga, corps, âme, esprit na makambo oyo, mpo eza kaka mpona papa Prote te, mais eza mpona mokili mobimba, mpo moto azanga mama aza te. Na bandeko baotala biso, bango mpe baza na bamama na kati, donc Boyembelaka mpe bapapa ko? Nakosala version ya bapapa. Nakosala Ya version bapapa soki ekozala neti ndenge ndenge ezalaka boye, mais peut-être nakoluka nabungisa yango mingi te, mpo bato balinga image ya nzembo. Po kaka bapapa ndenge mpe ezala. Bamisusu baza aime bapapa donc eza na bana oyo omona minaki mwana niveau alinga papa na ye nde namonaka Yannick Bongondo, quatre fois mobali, bana ne balela ye fort. Sikoyo fo bosala mpe bapapa Tosala mpe ya plaisir. bapapa, topesa pena importance. Papa mpena ayeba mpe importance na ye epa bana, parce que oui. bapapa ebele bayebaka ke basi nde baka na importance makasi. Eza bongo te. Lokola toyembi mama, elingi koloba te ke bapapa baza moins important. C'est juste inspiration eyaki bongo par rapport ya papa Prote, ndenge akufela mama. Mais bato ebele mpe na baréseaux sociaux, ndenge nasolaka na bango, baexigeaki yembela mpe bapapa, yembela bapapa. Donc version ya bapapa mpe ezoya. Vraiment, boconsommer nzembo, eza dans toutes les plateformes, donc boconsommer yango vraiment. Producteur Boconsommer. aza? Producteur pour le moment aza te. Naza koinvite mpe bato nyonso, mpo toza na Congo, bato tu basutena baFally Ipupa, DiCaprio la merveille, bato tu basutena babina Fileno Sadamus, boss na ngai, bato tu basutena baFerre Gola le Padre, basutena baWerrason. Boya bosoutenir nga mpe, naza un jeune talent na kati ya Congo, mboka na biso. Vraiment, mwa moke naza nango, nayebi ke soki botali na kati, bokokuta esu mosusu mpe eza wana oyo ebima, eza ndambo. Vraiment, mwa ndambo ezali. Soki bosoutenir nga, peut-être nakokende mpe mwa mosika. Vraiment, na okumisaka Nzambe mpo asali ke nazala oyo naza lelo, et puis na réalise bamakambo nyonso. Vraiment, kaka nde naza boye, kaka nde naza boye nde mpe na réalise clip wana, na réalise audio wana. Vraiment, loboko ya Nzambe ezalaki. Bato basoutenir. Oui, mwa bato ya moke moke basoutenir, mais makambo eleki monene makasi, nga moko ekozala un peu difficile, mais nayebi ke grâce ya Nzambe, Nzambe ntango apesaka, ye moko afungola baporte Osali na ye. orchestre? Bon. Nasali orchestre te, nalinga mpe te basala bongo. Nga nazwi kaka nzembo, nalingi lokola bato baolinga yango, nazwi, nabeti yango, nabeti yango. Donc nabeti yango. Oyebi ke elobeli na yo, oloba lokwa ayale, oloba lokwa nde bana Matete balobaka. Nayebi te, eza kaka langage nazobimisa mpo nakomibomba te. Funa bimibimisa motakala na nga mpo bato bacomprendre nga bien bien, mais so na mibombi, eza mabe. Nakomibimisa naza boye alors ke naza Oza mpe bongo na te. Timbre Al Pacino. Oui, Oyoka ye oui. mpe trop. Wana papa na nga te. Wana papa. Kasi toyoka. Alemanuluvaka yo, tikanga na mawa, motema ekoma kobetanga lokola mbunda ye. Nalela na monoko nini, papa, po yo ndimanga? Yokanga mwasi na yo, nakondi, nakondi e, e. Yoka nakolelaka yo e, o Nzambe e. Namesana nanga kolelaka ntango nyonso di motema na ngai etonga nango ndako ya mawa, susi na nga etonga Sheratoni. Enga nazali se kozela mokolo kozonga mpo nasepela ata mwa moke. Tala nasali mantsanga oyo ezanga mowei, yoka nakolelaka yo ye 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 yeye Manue yeye luvwaka ah. Yokanga mawa ndenge nakoli aletso ye awa, biso tokabolaka tse maboko ekatsana nzakumba mawa eh, oh, oh, Nzambe, yoka mabanzo esika yokei yeba ntina mabanzo eh, yaya nanga mabanzo esika yokei yeba ntina. Natikali awa ngai moko na pasi, Luwanda yo ozonga e yaya nanga. Alpa. Makanisi ya nzoto ya mwana moto ata moke te, yozokanisana na pasi, ozotala ye na pasi, ozotala rina mawondelatsa ye Alfonso e Jean Lusitu papa na Remedi Jires Malele Jansi Luonda nanga oh. Mondela. Oyebi ke République démocratique du Congo eza na batalentueux, bato na babeti maboko na bapale, bato basepeli. Namoni Apesa oyoka si bato image ebele, mosusu, eh. Neti image ya nani? Ndimbola e, e mama. Bien, miss. Nga redi e ngalanga makambo ngambo na mema, nayebi te bakofinga ntina sana masumbu misana nango lokola sodo yakendaka etumba lokitwa masasi emesana utakala utakala. Nalobi utakala, mokili yango ebandaka na masumu to lelo eleki. Talaka bato baotala kamera. Banani balingi balekisela ngai ntango oyanga, ntango ezali précieux. Bakofinga, bakoloba mpona boma nzoto yanga, nzoto eza se moko. Mokolo liwa ekoya nayebi te o, nalengela mwa ntango Nzambe apesi nga. Natuni ye nga, natuni, natuni bato ya mboka oyo babanda mosala oyo liboso na nga, baloba mpo nayeba matoi ekosala pasi. Mokili oyo mambu mingi, monguna aza pembeni na yo, akosuwa yo lokola mpuku. Mabe bakosalaka moninga pene, ndakisa na yango zala ekenge mwana nzela oyo kotambola ah. Monguna aza pembeni na nzela akotala, keba na do na yo ya masanga, okende luka nzela ya mbongo, surtout masolo ya bankento. Keba bankento, boke na mambu maka yanga likambo na nani, makambo epona kaka ngai, nani ayambela ngai ye oyanga ekomi kamwa. Moto akosenga eloko se kombo na nga, soki azwi te, yoka kombo na nga ndenge ekozika na minoko ya bato. Mosusu star nayebisa yo sikoyo nabia à part But na Filet, Ibrator, yo uta? Nga nauti epai te. Outi epai te? Oui. Obimaka na palo ye mama Ibrator, Ibrator bina fili. Mais tobanda kotravaille mpe na maestro Fabo kala fort. Ah. Nga naka mpena petit nde tobanda kotambola nde boye. Oh. Mais Oza- na émergent nde na groupe ya Nostradamus, bina file nde boss na ngai, ye moto afaçonne nga. Ye moto abimisi ngai na miso ya bato, ayembisi nga bavocaux, nayemba, nayemba trois vocaux. Toya wana. Toya. Toya na malemo. Obaki ozali kotambola na Fabro. Bino nde otambola. Banzembo nini ya Fabro oyo oyebi? Hein? Nzembo nini ya Fabro? Abeta babiloko na biso, tobanda obeta nde na kala. Eh. Ah, tribu dans le car, tala babotoli bolingo na nga, bapesi na nkoba, yoka lisitwale. L'homme prudent voit le mal de loin et se cache dans l'obscurité. Kuna moto akomona ye te, kaka Nzambe na bazanimo. Mais moi, j'étais là ntango bapeseka te rouge na bolingo avant match. Aleli à quoi sert les bottines, les vares et les bas? Répondre nga Kabila nolakla na bilolo 11 bila mine shatanu wajin wajin. Monoko nanga elinga nombre ya ba 24 fimi dans mon cœur. Beaucoup sont retenus na love, l'amour, mais personne te li lili. Fiston Yulu Juma, na travaille na bafiston Yulu, na travaille siko trop na ba Oyebi ke timbre no wana mpena oyo sikoyo obimisi, oyebi ke kifabrigas mpena na kata. Oyo kasi babiloko wana te, nga na banda olanda ye fort ntango nga na mwa moke na otanga, naokendaka À part wana, lisusu eloko nini ya teme? Parce que il te suit aussi depuis l'Europe. Mbotama na nga, mbotama na nga lisitwale, nazalaki kosenga Nzambe na botama na nga homosexuel po te na surmonte te Nzambe baépreuve ya bolingo ekoki komemanga na liwa sans le savoir. Nasengi Jean Pamwanga takero kikush bougie rouge batieli ngai liboso ya meso, me po te namonaka nanga kaka l'amour, po te namonaka na ngai kaka faya faya fayo ya bolingo. Eza bagu, eza bacharme, ezokolandi yango beli ya polo. Tala binzoli ebele na miso lokola bodri ya mbambi ye tia mwana mona lisusu ata pinzoli na miso na nga, je m'en fous. Toto de Gama, mon chouchou, à mon chocolat, c'est toi ma belle. Pourquoi tu m'as trahi? Voilà bavokala bakala ya ba 2008 wana, nga na mwana moke. Parce que oyo esala succès, oyo oyebi bien, oyo Fabrigas déjà ayemba déjà, oyo esala succès. Formule nini yango nasala Tala kungwata caméra. Mpo nazwa ata 2 sur 10 na exercice alove na yo? Nini yango nga nabakisa likolo ya bote na ngai mpo poudre na rouge à lèvre ezokoka nango lisusu te kosomba motema no? Bandokende otikelanga molili kembi mpo ata nale na milinga nzoto sekokondo, natikalanga yawa lokola moribond. Ata yanga prison leki ya makala, ata mpe na oyo ya bulu. Zonga e Kungwata Sébastien, zonga e Pasha Ndekila, mosika na yo yanga motema ekoma nango fane ya liwa. Bomoi ezangi ntina seba, mosika na yo yanga motema ekoma fanatique ya liwa. Bomoi ezangi ntina. Kungwata, sala mbango ya olongola ngai nationalité ya bamour déçu nsima na nga. Sala mbango ya olongola nga lili nationalité ya bamour déçu. Suka likambo nayebelekaki ebandeli eboli. République démocratique du Congo regorge de talentueux. Vous êtes producteur, vous êtes mécène, vous aimez et la musique, s'il vous plaît. Ne sous-estimez pas les artistes parce qu'il est talentueux. Si vous avez quelque chose, si vous avez senti cette émotion, le goût, n'hésitez pas à soutenir cet artiste. Merci. Banzembo na biso nayembi te quand même. Sikoyo toya sikoyo wana. Wana motema nanga emema nyonso okobetelanga bebe nga na yo toza bavoisin. Donc, oza musicien, ojouaka mpe na instrument de musique? Namekaka moke. Motema nanga emema nyonso ya malamu na mabe, lelo ememi kilwe. Estoma na nga lia nyonso misuni na ndunda, lelo elia nango bolingo. Ata omoni nga naleli nzala, kopia bilei te, motema na nga etonda kala e. Po bilei ya motema na ngai eza yo Fabrice, seka na ngai mao mao ma bolingo eza compliqué nga motema na nga emema nyonso ya malamu na mabe, lelo ememi kilwe. Estoma na nga lia nyonso misuni na ndunda, lelo elia nango bolingo. Ata omoni nga naleli nzala, kopia bilei te, motema na nga etonda kala e. Po bilei ya motema na ngai eza yo Fabrice, ataka na ngai mao mao ma bolingo eza compliqué. Moto mosusu okanisaki aza pasteur, mema ye na bolingo nzoka aza ne payen o. Meka okopesa nga raison, ndenge akobwaka bible, ndenge akosala filme. Mama mama mame mame oh mame, bolingo eza compliqué yaya. Oh kitata izine, oh mama oh mama jusqu'à mundia jise boss tseka oh Fabrice tseka eza compliqué. Tu as non ba vocal là. Vocal à liboso autant on a ça là. La musique est l'art de combiner les sons. Na mokili pasi pasi corona ezoboma mela mai ntango nyonso. Bo excuse nga po guitare eza mwa pasi hein? Na mokili pasi pasi corona ezoboma mela mai ntango nyonso. Jali makashi la vie na yo eza na maboko na yo moko, sala nkeba yaya. Nzambe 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 sunga mokili oyo. Na nzembo ya corona, vocal na ngai liboso na beta po jour nasala test ka jour nakenda koyemba na studio. Nostre apesanga occasion na yango wana, nazalaka toujours reconnaissant epa na ye. Les imprévus ne manquent jamais, donc vraiment naza reconnaissant makasi na boss na ngai Abina File Nostradamus. Malgré obimi sans papier. Oui, malgré, mais nakosese te kozala reconnaissant epa na ye. Eza eza mambo, les imprévus ne manquent jamais. Totyaka mpe baimprévu na kati ya baprogramme mpo libaku eyaka, libaku eye, mais nakobosana disponibilité. Nazwaka ata temps ya kosala mokanda na te, nakendaka mbala moko. Ngai esprit so etindi ngai nasala likambo vraiment. Bato mosusu baokanisa loko omonaki eloko ya mabe. Te, bato mosusu mpe baokanisaki bapesa yanga mbongo mo boye mpona longwa. Vie eza nango ka mbongo te. Nafanda wana mpo nazala kimia. Nalinga ndenge musique ezokendele, bato mosusu baomona mpe lokwa neti Te, bamona bolongwe boye, après peut-être bakomona mpe Fabregas, Fally. Te, wana mpe eza baorchestre mabe te, mais ngai nazalaki na ngai epa Bina File, nazala wana et puis kolongwa na kolongwa adorateur te, mpo nasepela na orchestre wana. Navanda wana nde navandi boye, nasala mamu na nganga moko, donc nasala mamu na nganga moko, nazokoaspire te nakende place moko boye. Nayebi ke bave na biso baza liboso, bakosoutenir nga ndenge bango batombwama, nde mpe bakotombola nga, bakotombola nga kaka malembe malembe. Babila Filet, je connais, c'est quelqu'un d'un grand cœur. Peut-être il est en train de te regarder, mais je crois il te regarde. Il sent aussi Verinayo, Pembenayo, parce que peut-être ye ayebi ye koleka biso, koleka bato mosusu. Oui, oui, c'est ça. Ayebi ke mambo oloba oza pembe. Ayebi ke ye aza mvwama. So mpe atali mpe na bandenge na ye akoloba te. Talaka. Tosoutenir yo. Mais soki alobi sikoyo ya produire yo. Problème eza te, naboya mpona nini? Efoye musique so ezwi ngai na bandima maka wana libota na ngai, na ochange libota te, kuna nde babimisi ngai, donc nayebi te, on ne change pas l'histoire, donc na ochange yango te. Deuxième vocaux. Hypocrisie na bolingo bebe nanga ezali mabe. Soki oboyi nga, loba nanga, nasimba nzela. Mame, mame, pasi na ngai. Mame, Jagger, tuku lumière. Pichu difwana, kamse baso ya pasi na ngai. Mame, eh, agence luonda eh. Mame, eh, agence luonda eh. Pichu difwana, kamse baso ya pasi na ngai. Mame, eh, agence luonda eh. Mame, mame, océan dialo. Maravilha kembi. Mon bébé loba nanu nayeba soki oboyi nga mpenza na ndenge solo. Ntango mosusu eza nango kaka miso ya bato. Ntango bato yango bakokende okoki obenga ngai okoluka nde tobongisa. Ah, nzembo na biso wana lelango. Mon bébé loba nanu nayeba soki oboyi nga mpenza na ndenge solo. Ntango mosusu eza nango kaka miso ya bato. Ntango bato yango bakokende okoki obenga ngai okoluka nde tobongisa prondondu. Mokolo nanga sundolinga kabinga pa voisin. Asundolinga kabinga na nzela. Akatinga singa lobi nakota zamba e mawa e. Baninga baokende Angola. Te, Angola, bangola na tokokende yango makasi. Eloko eza te, nakokende yango mpe na compte orchestre na biso wana, ya orchestre na biso. Kasi bango baokende. Kasi nga mpe nakokende kaka ebonga na longwe. Ngai na longwe te, nabimisi nde nzembo na ngai. Mais bato balobaki na longwe, problème eza te. Bakola mpe bongo ngai na susi na ngai ezalaki nzembo ebima nano. Nabiki bato bacomprendre nga ozongela répétition. Mpo nasali na nga mabe nde na boye. Nasali mabe. Nasali mabe, nayebisa ye motu te na longwe, mais nasali mabe pour une bonne cause. Po bato bandaki kombuye nga trop. Donc yo olandi mopepe ya bato. Oui, bato. Otali carrière te oyo oza na Natali carrière, j'ai beaucoup raisonné pour nasala eloko. Eza motu ntango amikotisaka, amikotisaka mbamo. Quand on se lance, on se lance. Amikotisaka, amikotisaka mbamo. Nayebi ke Nzambe aza na ngai. Et puis bato oyo basoutenaka nga bakocontinue kosoutenir nga. Bato mosusu bakocomprendre nga to fur et à mesure bakocomprendre nga. Bamosusu mpe baojuge nga mabe: ah, mwana welisi, mwana asali boye, mwana asali boye. Pressé. Mais eza esprit na nga, c'est mon esprit qui m'a communiqué ke nakoka kobimisa nzembo oyo. Et puis bato bazalaki vraiment na posa nango, bien ke elingaki ebima na ndenge orchestre, mais bo excuse nga vraiment, bolimbisa ngai. Na YouTube, place otie nzembo, otie na chaîne? Natia yango na Gero, Gero Star officiel. Na Gero Star officiel, so bokoti na page officielle na nga, Gero Star officiel, bomona nzembo. Bokomi kaka si mama etela, bokuta nzembo oyo wana, bosavoure yango vraiment. Troisième vocal. Détenteur, mosala na ye kozela moto mosusu akweyisa bongo yaya kolokota bindu. Zala mayele, bolingo yango ebanda na pasi, lelo ekomi ntango ya esengo, banguna batie nde miso. Olivier Lokesa, Bobi Stone, Bokula champion moboko na Lwanda. Vocal yango wana. Naza nelanga, nazangi moloni, naluka tracteur elonelanga elanga na ngai. Doza bolingo eyebanaka te, date d'expiration nango kutu zero. Shero bongwani, assassin, okomi osala makambo ezalaka te wowo te wowo te wowo ye mawa ye. Oui, mais ça va bien, so oyebi yango. Encore déjà derrière le temps parce que nzembo asukaka, nzembo ya papa na biso Jean. Yango sikoyo ngai ndenge natuna, nayoki mpe na timbre ya Jean. Après toyoka mpe quelques quadra, toyoka mpe les autres. Parce que toyoka no na V Jean, parce que omoni bato mpe baotala biso ya moto mosusu akozala asololaka bien na V Jean, asololaka bien na Kofi, asololaka bien na Redi et les autres, koba te afuti na ye mpo kaka bino mibale boyemba. Esalanga bien makasi. Siko toyembaka, toyoka nano vie kalala. Merveille, parfum na ngai ya talo ncunga solo eh. Refrain na nga nalinga koyemba en solo. Nkita na nga ya wakabelanga mon bonheur, vino ya gwetiaka bazwa dans mon cœur. Lina o aza moke te, monene te, maji na ye yango wana, molai te, mokuse te, na innocence ya bomwane. Pembe te moindo te lange Nzambe ya bamize na yo kuna di Evelina o aza mwasi lolenge oya qui trouve la femme trouve le bonheur aza mamo ya limemia. Merci madame pour cet honneur oyo nazwa, napesa yo nkombo na nga ekipe pula te o ata lelo nakeleli nabanga rien, baja mike mike ya mokili ayebi bien na baspécimen oyo ya rare etikali awa na se na Okapi bazali eve. Aza moke te, monene te, mashine yango wana o molai te, mokuse te, na innocence ya bomwane, pembe te, moindo te, lange Nzambe ya bamize na yo kuna Evelina o aza mwasi lolenge oya qui trouve la femme trouve le bonheur aza mamo ya limemia. Merci madame pour cet honneur oyo nazwa, napesa yo nkombo na nga ekipe epola te o yeba nalingi yo na bolingo ya solo, mama, bolingo ya Nzambe leli lele ayele ye elusangama e nga nalingaka yo e ntango nyonso sekokanisaka yo na komitunaka e soki olingaka ngai mpe nayebi te, soki obanjaka nga na molema na yo yango nakonganga yango nakolingalinga iyelelele iye amule ya solo yebaka o yeluo ndai molema mwa yo mabanjo mangai ya yo kitoko njoto ya minzoto likolo oya molema ya Santa Maria nsiu longo nyana Nzambe mpe. Bato ebele baotala yo, tokomi déjà na suka. Merci. Nayebi ke guitare mpe fe beta ndeko na biso abeta mo eloko mo oyo oyemba oyo ekosalaka yayemba nde olingi neti nzembo nini ya kobeta? Nzembo moko tobeta ye nzembo ya Nzambe, ngai alinga mingi kokumisa Nkolo. Ya solo, neti nzembo? Chicha alinga mingi obeta o e mujulu mwa Nzambe ya moyo e. Mema ni mbwela, mema ni somba e mujulu mwa Nzambe ya moyo, elingi olobaka nga na okota na lola mboka Nzambe nimbwela, mema nimbwela, mema nisomba e mujulu mwa Nzambe ya moyo nimbwela, mema nimbwela, mema nisomba e mujulu mwa Nzambe ya moyo nimbwela, mema nimbwela, mema nisomba e mujulu mwa Nzambe ya moyo. Hey! Ale maranata, Yesu akozonga. Eh, eh, maranata, Yesu akozonga ye Nzambe tokomata ye, tokomata ye, tokomata kuna na lola, tokomata ye, tokomata ye, tokomata kuna eh. Nimbwela, mema nimbwela, mema nisomba e mujulu mwa Nzambe ya moyo nimbwela, mema nimbwela, mema nisomba e mujulu mwa Nzambe ya moyo nimbwela, ah, mema nimbwela, mema nisomba e mujulu mwa Nzambe ya moyo nimbwela, ah, mema nimbwela, mema nisomba. Kasi bebe ya konguluma ata nkale, ata nkale o eh, Jésus ye akonguluma ata nkale o ye nkale o nimbwela, mema nimbwela, mema nisomba mujulu mwa Nzambe ya mo nimbwela, mema nimbwela, mema nisomba e mujulu mwa Nzambe ya mo. Hey, ale maranata, Yesu akozonga ye, akozonga ye, maranata ye. Na bien, yo kokóma ata Kasi Blue te, okotika bamusique wana te, oye. Nga na oyembela Nzambe kaka. Bakasi Blue, yo tala bango te. Te, nga na oyembela Nzambe oyo eza nango kaka omona te début na banzembo yango tosala eza toujours lokolo ya papa, mpo biso tolanda toujours lokolo ya papa. Papa ateyaka biso mateya. Na bien te, yoka no tosolola boye. Otalaka batoms te? Oui, natalaka. Parce que nzembo nini ya bafrère oyo bayebani? Parce que le boss Guilain Fimpa alingaka baadoration ya Nzambe, ayokaka yango trop. Parce que neti nzembo nini sikoyo oyo etunaki bato bakofukama mpe na palais, ekoti TikTok, ekoti mpena nzembo aki bonzambe? Yo jali Nzambe, Nzambe na nguya nyonso, likolo na se bikelamu na yo. Onyata Satana kuna nekumbelo, mpo banguna na yo bazanga elonga. Kasi nguya na yo emonani na miso enga. Nakobika se na kombo na mitungisi nyonso ya bomo ya Geronimo etikala zero. Nzambe, yemba Nzambe na nguya e, kumisama ya Nzambe na nga ye. Nabeleli yo, mosantu na lola ye, Yawe na nga. Yo nde okolongisa nga ata na pasi, kasi ye yo okumbama. Kombo na yo ezala likolo ya bakombo nyonso. Nga nakogumbamela mpe nakosalela yo e. Mitungisi nyonso ya bomoi na ngai nyonso ekotikala zero se na kombo na yo. Yoka, oyebi ke bato baotala biso sikoyo, bakomi sikoyo kojuger. Naosentir yango, bato mpena bavandi babi. Naosentir mpena nde bato balobaka: "Géro, pardon." Komano mpena balokelo Géro mo Jésus, nayebi te so Géro. Nga na oyembela kaka Nzambe. Nabi eh, ntango oyemba banzembo ya Nzambe boye, Molimo ya ozoya makasi. Sikoyo na timbre ya oyo abima na best of the best. Voilà, wana mpena Fils. Yesu wani musambe lelele lelile, Yesu wani musamba byani vita yani muchi munalelwe, Yesu wani mu lelelelelelele ye ye ye. Mosisa oyo mokili ekoki opikola te na ngai lelo na mayambo, banguna na nga bamona moye ezokamwisa, me naza exclusivité ya Yesu. Ye ya ntango amwimbane yani wa kumulunde. Yesu apesi ningisa panza sango te akombo na ngai ya maloba te, ya misala nde naza koyemba. Kajipaza pa tokende na ye kino na lole. Ye ya ntango amwimbane yani wa kumulunde. Tangwa wani wimani wela kwa bewe mulumangani ya jula munulu mulumamani alelwe konka ibenda ya chintuka bamanya bukola bwa unji ngenda nende. Yesu we yani wakumulunde musambelelele. Nayebi, atika maboke. Leli, Yo yo. bachange bamosambela na palais. Me nga na mwana Nzambe. Te, yoka, totika baventure omoi babilo mosusu ezalaka quand tu décides. Tosisa na biso awa, parce que après toi, je crois, bato baotala biso, Soleil D ye mpe il sera de la partie na biboye. Totika maboke. Outi déjà na makambo mokili, mama Nzambe oyembango boye. Sikoyo na bien bamoïse Mbiye, yo otala bango te? Bamoïse Mbiye, batoms, Tala. Banadege, banani lisusu, bamaikala mbai. Neti mare na biso mwana Nzamba lotomo, Nzamba lole, Nzamba lole ya koluka na zamba, papa bana, papa bane ya koluka na kokima, Nzamba lole, Nzamba lole. Ebo baluba mo bayemba boye. Pasola lole. Oyeba bango mpe? Lelele ayemba ndenge. E baluba mo boye, naoka bato nanga bayemba yemba bango. Alinga nzembo moko mpe ya baluba. Nzembo yango ezala lokwa ya nini? Ezala nzembo ozana ni mambo, aleluya, ozane, ozana ni mambo, aleluya. Yaya, yo olobelaki ngai ye na nzela mosali na yo aba makambo oyo olakaki ngai ye. Nayoki ebele, nalingi namona na miso e. Ozana ni mambo, aleluya, ozane, ozana ni mambo, aleluya, ale yaya yo na bangomba ya boye. Yawe, yokanisa ngai ye. Nakoma kolala na mabele, bafurmi nyonso bakoma baninga na ngai ye. Oza nani mambo? Aleluya, ozane, oza nani mambo? Boyebisa. Ale bulelela bulelelele abulele abulelela bule likambo akokamwa na beta ndeke nza na lubango ya famille elikya bateka lopango tokabola mbongo ye me kasi yale bato ya mokili balinga lokumu e fandi na motuka mapeka likolo kasi azoleka na nzela bato nyonso bakauki ye memo mokonzi Yesu yo mikitisa yaya e ondima kobotama na yo na ndako ya bameme abulelela bule ale bonganga na Nzambe bandi lelo e na Nzambe nga namona Nzambe. Nabi boye, émission esili nango. Tala, omoni ngo osali si maman était là. Réfléchir après si Nakoyemba banzembo Nzambe, nakoyemba banzembo Nzambe. Soki un jour nga na osala album, nakoyemba banzembo Nzambe mpo nga namona Nzambe. Te, nga nasengi yo. Eza kutu mpo osengi nga te. Ngai na banyonga Nzambe etala ebele. So na mitali na muta masumu, nasala bamabe na nga, mais Nzambe afavorise nga kaka na bamakambo tu nasala. Nazwa diplôme nga moko, tosala 78 personnes, bato 77 bakatana. Nga na banda okima baclasse mpe la plupart du temps mpona musique nakebeta bakaraoke, mais nazwa nga mo 50 pamba. Bafaveur mo Nzambe apesanga, nayebi te, namona eloko asali te. Yango wana nasala ve moko fo nayembele kaka. Oza mpe na nzembo moko boye mpo tosilisa, oyo composa déjà ya Nzambe, neti nzela toyoka yango wana tosisi. Zela, avant toyoka yango, quelques salutations na bato batali yo po tokabwana déjà. Tokabwana sikoyo na nzembo wana, après tozongi na si mama etela bambote nani. Napesi mbote na Maraville ya Kembi de Chichi El Mara. Nabosani te ma chef nani, manager international. Moni tokoti makasi na bamabanga kuta ekimi bonga so molimo eye déjà. Donc nabopesi manager na ngai Yannick Ekaya, manager international, mbote. Maître Bikilaso na bato nyonso bazwi libaku olanda biso, vraiment bosoutenir ngai. Naza musicien na bino, mwa tano eza mwa moke, nayebi ke ekosala vraiment bien. Napesi mbote mpe na honorable Kuti Shombo Kanawa, bambote place ozali vraiment. Donc bato nyonso balandi biso, bokoka mpe kotia mwa lisu, mwa litoya ata ya moke. Nayebi ke mwa eloko eza, mwa eloko mpenza ata ya moke ezala. Vraiment bosoutenir nga, botyanga mpa mpona émerger bien. Nga moko nakokoka te, nayebi ke naza na Nzambe. Nzambe akotouche mitema bato nyonso bazotala biso. Vraiment bakotia biso main forte, esala bien na mboka Congo, na badirigeant na biso ya Congo. Vraiment bokotyanga po ekosala vraiment bien. Oyebi ke nde ozaka boye, so okeka na baline ya baKS Bloom, okangi ya yo soka banzembo mo boyebi bamikolo te. Allo allo, ton téléphone sonne. Nga pena nayemba biloko nyonso nakeka baline. Sikoyo yo so okeka na nzela wana kie. Nayebi na banzembo bongo. Ya banzembo bongo neti oyebi KS Bloom, frère mo ya Côte d'Ivoire boye, ayaka Mama Jabu banini, aya mpe na balox na boye. Ye mpe auta na mokili e aya sikoyo awa na banzembo. Akangi. Tous les sœurs, basœurs tout baotala biso, bayebi ye. Donc ye kaka na balox ne boye, mais aza so na nzembo mo boye. Ah, bapère mo banzembo, banzembo eleki ebele na motu. Naluka ye mpena, nayoka ye so na TikTok. Ta sikoyo banzembo aya. Je suis son enfant. Oh, nasala nasala dio moko na nzembo wana ti. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe. Invitation lokola ardoise, mais avec divin ba invitation en bois neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden. Invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balinga mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça. Sikoyo omoni ye so yo ye na nzela wana opesa nga na raison. En fait, Nzambe aza créateur. Ba réalité oyo nyonso okutana na vie. So obeti yango na musique. Parce que omoni kaka si maman était là, so ezalaki nzembo kaka ya Nzambe pena ongo omona ba mama bayanga banda Ya obondela. nzembo ya Nzambe ebeta ntina baeglise kaka nde ezalaki nzembo te wana. Ah. Bapaster babenganga, batindelanga bambongo fele. Ah, mwana azwa 100 $ oyo, yo bino ye. Ah, yo bino eloko. Bon. Etindi nga ntina kende obeta ngo. Toyoka nzembo na yo, après toyoki si maman était là, clôturer wana. Je crois on a fini. Merci à tout le monde qui était scotché, connecté à suivre cette émission. Merci à la maison Given local 54 na kati ya Botour, dans la ville province de Kinshasa, na commune ya Gombe. Soza mposa ba invitation, festival, mariage, divorce, oza na posa ya mambo nyonso oyo etali événement, n'hésitez pas à contacter la maison Given qui est notre sponsor officiel. Je vois directement le boss Guilain Fimpa qui est scotché, connecté à suivre cette émission. Il était de la partie, celui qu'on appelle Yannick Bongondo, quatre fois Mobali. Toyoka nano Nzembo Gerostar. nzembo na ngai ya Nzambe na préféré na bomba. Obomi nzembo ya Nzambe? Nayemba baréalité mo boye ya te, na préféré na bomba yango, nabimisa yango, ebimaka lelo te, nabomba yango. Bombi yango, ah. Bombi yango. Mais bato bayanga bayoko mpe, ah, nayebi te. Bayoka yango. Nayebi eh, ba Moïse Mbi. Naza na ngai yango mpe na presse te mpo mama Wana Nzambe presse te. Mama Nzambe yaka nango maleme maleme nde naboye na presse te. Nasalaka oyo esprit na ngai so etindi ngai nasala boye, nasali donc. Ok, Eh, problème bisanga te. mpe na tobeta Pesa na oyo yo nsima. okopesa biso, nayebi te mpo tokabwana. Namoni mpe bawarrior baotala biso, babi: "Ah, ayembi banzembo tuma, ayembi bawarrior te, ayembi bafali Nayembi banzembo bafere biso te." nyonso, yo nde kaka te. Émission mpe na ntango ememi. Danger. Bakampo na biso mpe na ya mboka oyo. Ah, mais oyebi mpe banzembo na bango? Nayebi banzembo to yayo ezalaka na Congo, tous les nzembo ezalaka na Congo biso. Neti ya Tokoli na Ferre, nzembo ni ya Ferre oyebi? Nayebi banzembo ebi. Neti ni? Amona mosampa eza ya intérêt, ponge etei nga butu mobimba, naluka ya ngai nzela. Ata nazali lesela bita motema na yo, le jour conquérant koya nakobima sans préavis. C'est bon, bofali. Nazalaki liboke ya moko, fungolaki ngai mopatasi yo moko, moto dekortikaki poso oyebi oyo okutaki ya motuya. C'est bon. Ah. Ve Carli Tolasa, oyebi banzembo na ye? Babotoli ngai yo mpo na mbongo kinsiala, nalelilili. Sikoyo banzembo ya bato ya bakala neti baperobe na bana bapale, bana bakiti sikoyo. Yeye mokili ngele, yeye mokili ngele, tambula malembe na mokili e. Tambula malembe mama pangolove palado kabelanga mbongo e, eh. Soki nakusenga yo mawa mingi, pasi eleki ngai yo bandeko e. Leli lele ma mama, leli lele mama. Tout ça. Si maman était là, merci à tout le monde. On va se séparer là. Merci. Donc, je crois, nous allons laisser la vidéo. C'est Géro Star. Merci à Pichu Mancia. Sans oublier l'homme géant. Freddy Bonteke. Yolela mwana oyo azanga mama ye, azanga mama ye. Esengo na ngai ebongwani mawa po nini ye? Esengo na ngai ebongwani mawa mama, esengo na ngai ebongwani mawa po nini ye? Esengo na ngai ebongwani mawa mama. Baye boza na bamama, bobatela bango malamu, mpo mama aza richesse mpe bonheur na ntango ya pasi to mpe bachagrin ya mokili. Biso baye tozanga bamama nde tolobaka boye: si mama etela ushalula, mama rozala sirena, si mama etela amawa eh. Na mbeto ya lopitalo, na maternité, pasi nde mwana mwasi ya koganga: si mama etela, ah. Si mama etela, ah, mpona nini boye o? Si mama etela ama eh. Si maman était là, maman Victorine, si maman était là, mama mulumulu. Aye, nakoyemba nakolela, nakoyemba nakolela, nakoyemba nakolela na mae. Eh, nakoyemba nakolela, nakoyemba nakolela, nakoyemba nakolela Jansi Luonda ya ya eh. Mabanzo elongwaka te na motema ya moto alingaki bamvula mpe mikolo jamais ekoki koefase basouvenir ye efase basouvenir oyo ya bolamu na yo. Foto na yo monima ya pamba na miso, kasi na bapense na ngai eninganaka mpo na bolamu na yo. Tokowangana te, tokobosana te bolamu na yo, nalela bolamu na yo. Tokowangana te, biso tokobosana te bolamu na yo, nalela bolamu na yo. Mama, kombo na yo natia yango likolo ya chambre na ngai, po ntango nga nalalaka namonaka yango. Yelelaki ngai na mai na miso, mai na miso ezalaki mpo na mawa. Elelaki nga na mai na miso, mai na miso. Yanike Bongondo ya Yakufela mama. Yanike Bongondo ye akolela mama ye. Nga na partage douleur na nga na ye. Nakoyemba nakolela, nakoyemba nakolela, nakoyemba nakolela. Yanike Bongondo ya ya kolela, nakoyemba nakolela, nakoyemba nakolela, nakoyemba nakolela na mawa ye. Mama, kado Nzambe apesa na mwana, oza original mpe irremplaçable. Okenda, nafuta ata niongo ya bolamu na yo te. Tika namemela yo ata fololo rosa ye. Mama, ozalaki ata soki obeti nga fimbo. Yanike Bongondo suka elakisi bolingo ya mama na mwana na ye, ya mama na mwana ye. Mama, ozalaki ata soki baninga baye kotala nga na ndako, esengo ya kolakisa bango yo mama na ngai. Yo mpe na esengo ye, yo mpe nakoseka na mino, esengo kozala na mama.